Jonathan na Prince ba se familiarise to se familiarisaka makasi parce que on a fait pendant beaucoup de temps tofanda place moko, tozalaka place moko, tokendaka ba cimetière, toliaka, tomelaka. Makambo ya siwa eza kutu Prince nani Ken te. Bato basilikeli nga mpo na siwa eza bana, eza bana babi maman ase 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 tika kotanga kombo ya siwa. Ndenge pe Prince alobaki na Siwa, tu es ma grande sœur, je t'aime beaucoup, tika kotanga kombo ya maman po tozomona ndenge tokotia bino te, bango ya maman na biso, yo oza yaya na biso. Na ba ndaku nionso baswanaka. Yango omoni na tie na ngai na se mais ye pe atika koloba kombo na ngai. Mais j'ai vu que non, ye pe azotanga kombo na ngai te. Eloko oyo ngai nakokamwa, Ken akofuta ngai te po natiela mutu na se. Et puis nako denigrer Ken te. Nasalaki emission na film emission oyo bozotala lelo eza emission ya kala oyo nawuta ntango towuti koswana na zoba oyo ya, ya barezi na ngai nabeta barezi. Ken asiliki abi pourquoi chaque fois soki toye kaka place oza na problème na mutu zelaka ye libanda olie oyo akobeteli. Ah, nazalaki tellement na kanda, namonaki neti Ken akoteli bango nde naya kosa emission wana esalama avant même connexion ekende eyo osala kena lobi nango connexion yango ekatani. Nde emission wana ya kala bilamba kuna ata na emission wana, emission wana nayebi ata place ekende susi. Eza emission ya kala ya kala nde batie yango sikoyo na check. Eza emission ya kala ntango connexion ezongi sibu atie yango parce que ekotaka te. Voilà. Donc voilà, allez-y comprendre babi que non, émission eza ya kala, asala yango avant bakata connexion. Le jour asala yango nde lobi nango bakati connexion. Donc bo comprendre que non, Manick de John aza kaka na kati ya film na film mabe wana aloba yango kala, apesi ba raison na ye. Manick de John, yo oza parmi bato oyo basala propagande, si je peux dire, ya CDG Mampata. Mais eloko ozwa ya CDG Mampata te na Werrason, tomoni on dirait bato bakoma traiter bino que non, boza bato ya mababe. Bino bato bosaleli bino, bosaleli Manick de, comment, CDG na Werrason, le roi de la forêt, propagande que non, parce que libabe ya none mosali te ke bango bazwa na élection. Libabe ya bato basaleli Martin Fayulu mpe yango nde esali ke Martin Fayulu azwa te. Na ndeni par exemple? Ah, kasi tokoloba bongo. Moto aloba bongo mwana mwasi oyo natanga classe te. Comme moi j'ai étudié, nayebi ke même na classe ntango basalaka nini, ntango tosalaka ba examen, ntango basalaka proclamation, il y a des réussites et il y a des échecs. C'est ça la vie. Il y a, est-ce que leader na biso oyo tosalelaki promotion, oyo tosalelaki propagande, akendaki koluka mbongo na parlement? Est-ce que si de Jima Mpata ntango asalaki propagande akendaki koluka mbongo to azalaki na posa ya koaider? Et puis ndenge eza wana ezaliaki, et puis ndenge eza wana oyo pe bapesaki, eza oyo pe bapronosaki, ce ne sont pas, comment je peux dire en français, ezali ba nom oyo ezali, eza, eza, eza ba nom en attendant provisoirement. Excusez-moi de parler rapidement. Eza, ce sont des noms provisoires. C'est provisoirement quand on attend oyo ba nom ekobima. Oyo toyebi kaka ezali définitif, ezali c'est le président de la République, c'est monsieur Félix Tshisekedi, c'est tout. Ba nom mosusu ebimaki. Sikoyo lobi ntango bakotaka, parce que bakotaka susu na parlement, na assemblée, baotala ba nom. Sikoyo so sikoyo si déjà azwi, aloba nini? Abandela. Oh, tala omoni ya 2019 tolobaki totika kofinga ba insanité. Bana bakoli bazotala ba vidéo. 2019 tolobaki totika kofinga ba sexe ba nini. Ye azongeli ba même comportement na ye ya ofingaka ba sexe, ya ofingaka ba nudité ya batu, ya koloba ba salité, ya biloko ba mbetu, ba nini. Non, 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 nous on veut plus de ça. Bana bazotala biso. En tout cas maman, si tu as été mal éduqué, tu as un enfant de l'inceste. Ba sexe wana ozofinga, nous on veut plus de ça. Na 2019 toza na besoin ya koéduquer masse. Ezali année ya kima, toza na besoin ya biloko wana te. Toza na besoin ya ba insanité, toza na besoin ya impolitesse te. Impolitesse donc tellement que c'est évolué, tu as l'impolitesse dans le sang. Voilà, donc, comment okoki kobeta masolo bato babeta na mbetu? Tu as ça dans le sang. Yoka ko mama, l'échec de la classe. Ozo sutukela po mobali abomeli yo mwinda. Ape alobi no bon anniversaire na 0 heure. Ebongo libala kasi. Mbongo wana asalelaki yo anniversaire. Akokaki kokende kotia ngo na enveloppe, asalela ata prédot te. Hein? Mbongo wana asalelaki yo anniversaire. Akokaki kokende obondela tata mwana na yo aboko elo mwana te. Mwana no azotelenga na azozwa éducation ya bakoko. Bana nyonso bakolaka pa bakoko. Bazalaka mal éduqué comme toi. Tu as grandi chez les grands-pères. grand-mère. Tu es mal éduqué. Ozofinga baninga bana ndako te na Kinshasa. Yo nga napesa yo devoir ya domicile, olakisa ndako ya tata na mama na, olakisa yango. Olakisa yango. Nga nalakisaka lopango na biso, eza en plein Bandal. Hein? Ozo se comparer na moto oko se comparer na ye te. Nous-mêmes, on a notre guerre dans la famille, c'est la famille. Hein? Yo ozofutela ndako ya 70 $. 70 et puis ndako, et puis nabomaki libala na libala oyo ya bato. Yo mosala koleisa mibali pondu na minuit mpo balinga yo. Omoni pondu wana olambaka na minuit, oyaka nango na bol oyo opesaka bato mpo okangaka mibali ya bato. Mobali wana mobali soki omoni mobali soso, moni mwasi abanga kotanga koma mobali, soki mobali wana aza ya ye te. Océan Nzanzu Wek Bacha, le gourou du temple, autrement que Sandelfon Pentagramme, 9 fois grand maître, étoile magique, hein, le vaudou. Océan Nzanzu Sandelfon Pentagramme, 9 fois grand maître, étoile magique, autrement créé. Mobali soki omoni mwasi honorable yango, atanga nkombo na ye, atanga nkombo na ye, toyebake mobali wana aza ya ye. Mobali azokoka kotanga nkombo na ye te, aza ya bato. Mibali bango babengaka bango bagoûter laisser. Ye nde fille ya malchance, goûter laisser, mpo 2019 bino nyonso bokokisi 40 ans, 25 exact, bino nyonso bokokisi 40 ans. Ye soki obandi obeta masolo ya nzoto, gel nga na oregretter. Gel, yo oza ya nzoto te. Tolongola bilamba epa lekechut mpo to se change tant totourne. Gel, nga na mona oza kaka na libele mbumba moko, boza ta na libele te. Oza plat, nzoto tache tache lokola léopard. Yo oza mwasi kitoko te, eh? Bapoils wana so batiango crème épilatoire, otikala nzoto saleté, nzoto no eza saleté. Jael, yo kofinga mutu te, yo kofingela bainsanité te. Bana na biso batalaka bainsanité, ofingaka basexe. Olingi bana na biso baza babordel neti yo, eh? Okobimisa bajo combien? Moto oyo abimisa bajo papa mande akomaka nzoto, nzoto monene neti yo. Obimisi bajo ebele, tellement, tellement tu as couché avec plein d'hommes, obeba. Tellement tu as couché avec plein d'hommes, obeba. Yo mimonaka yo nani? Oyo akoloba babêtises, oyo akoloba babêtises, bana biso batalaka na poto. Ya nanga Mirai, Mirai Okito na mobali ne Junior Okito, mwana nanga Jennifer Mbilo atalaka babiloko na bino, bana nanga Witne batala babiloko na bino, saleté wana. Et dit arrête avec ça, hein? Hein? Arrête avec ça. Okoki koéduquer masse te, hein? Yo bino boza na ndako na Kinshasa, ya na yo minu nyonso elongwa. Mwasi ya shibi, donc vie na ye mobimba asalaki kilesbienne. Et puis na ngai na informe yo, mwasi, mwana mwasi babengaki pédé te, babengaki lesbienne. Mal instruit, illettré que tu es, hein? Ozobenga mwana mwasi pédé, est ce que oya normal? Ezomonana pena ngena outa pena na bassesse ya éducation ya pure na vie na yo mobimba. Otelenga, nalakisa ndako, napesa oyo devoir, olakisa ndako ya tata na yo na mama na, olakisa yango. Ya na yo wana bala mobali ya 90, minu nyonso elongwa na monoko. Soki alingi alala, alongoli minu, atie na kati ya verre ya mai. Oyo eloko yango elingi ozongisela biso babêtises na kati ya internet. Tosoboyaki makambo wana, tobaki bainsanité, tokoloba yango lisusu te. Basexe, tokoloba yango lisusu te. Toéduquer masse quand même. Le 2019 tozala na mpona koéduquer masse, mpona koloba makambo ya mboka. En tout cas, vraiment, na préféré mpena, en tout cas, bato bakosala gouvernement mbalo bakota loi moko na internet. Bato lokola bino bokozala te. Il faut toéduquer masse, toéduquer bana. Bana bana mposa bayeba kotuta pondu ezalaka ndenge nini, balambaka pondu ndenge nini, olambi pondu. Il faut toéduquer masse, il faut tolakisa bana nkikolo eyalaka, il faut tolakisa bana baekole na biso ya awa ndenge eyalaka. Bana bano babotami na poto, bakoli na poto, bazwi opportunité oya Kinshasa na te. Il faut badécouvrir mboka. Tosalaka baémission culturelle, hein, pour apprendre. 2019 tolingi bainsanité te. 2019 tolingi, toza na mposa ya bato oyo bazosala mosala avec de guerre loyale. En tout cas, moi, je m'excuse vraiment chez tous mes fanatiques na se comportaki mabe, nabetaki Fifi bambata. Olimbisa ngai, c'est ma petite sœur. Nga nakobeta Fifi, aleki ayaya te, aleki aoyokela ngo soni te. Naya na ye, nasilikaki, nasimbi ye na nzoto na ayaya. Donc biso, ngai ya na nga, baya na nga tili oyo babetaka so, nasiliki ya saka obetanga mbata ya Mirai, obetanga mbata. Mama oto restaurant ezaka moko na Belgique, na Bruxelles wana, restaurant de flèche Jansi Tela anti gigolo. Babi ya Jansi Iseka aza na poto na ozelaka esprit na ngai. Babi anti gigolo, tolia, tomela. Mama Anto de moi-même, balobi Elodi Efefe, Elodi Efefe, vraiment naosenga vraiment. Prince Babi alingi ayembela yo nzembo. Bozwa biso kaka plus 243 90 43 16 621. 90 43 16 621 ou 90 30 77 526. Na ebele lisusu 90 30 77 526 plus ya Willy Moucheni. Voilà. J'ai voulu vous tenir. Alors, Manike John, tout le monde y va, la masse est vraiment bien, malgré ba rendre mais tout le monde quand même okoteli Gloria. Eloko esalinga mpasi tomoni te que ntango ozalaki ensemble, ozalaki na mai pani. Te, ngai vraiment koloba, ngai aza na libumu ya kano te, ana eloko apie na se ya bilamba na ye wana te. Kokotela Gloria, na okotela ye te. Nalobi oyo ezali réalité. Nga nakokotela Gloria te parce que atingai nga. C'est Gloria qui a tout créé, qui a tout fait. Nga na Fifi tozala parce que Fifi nafinga ye na kati ya ndako ya Fifi. Ok, ntango nga nafinga ye na kati ya ndako ya Fifi, Fifi azala te, Fifi azala te, mais aza motu ya haine. Nga alingaka bato ya haine te. Nga akoteli Gloria te. Nalobi oyo eza réalité. Ah, mama Jael azokosa, Jael azokosa. Aza na nzoto ya kitoko te. Aza na nzoto ya kitoko, azalaki na chance, abala, asala mariage. Bapaturi bamboka combien bateki bango trop, bango bakendaka tie patalaka. Nayoka mosusu azobenga na otanga nkombo na yo te. Oexplika ngai moko ke non, batinaki epa grand prêtre yango, babi asukolaka bato po ozwa chance. Mais grand prêtre yango akomosenga yo nzoto heure nyonso, olembi na yo. Mais mokolo omeka kaka kosala erreur na otanga nkombo na yo, ye na garde na na anonymat. Po grand prêtre, après grand prêtre alembisi, okomi ti kobela. Po grand prêtre wana ezalaki mbala moko, ekomi asenga, akomi kokoucher na heure nyonso. Ozomona mpe makambo no ezotambola na mpe malamu te. Bajeune fille, boluka Nzambe. Dieu existe, fait des miracles. Ntango olobaka Manike kisi, Manike kisi, 4 ans yango na internet, toujours au top, parce que je connais le bon Dieu. Nakotaka na sambeli. Yo yela biso bainsénité, yo Jael Show, oyela biso bainsénité. Et puis otangi nkombo ya Leking ndeni. Mobali ozoloba oyo apesaki yo biza, tanga nkombo na ye. Soki akolinga, alinga kuta, otanga nkombo na ye te. Ozokosa, bazwa ye nani? Ozwa ye, ozala mobali malongo, moto akozwa yo bino kozwa mobali ya bien. Batalaka moto akozwa mobali ya bien neti loka sho alati boye, aza posé, aza na réputation ya bien. Yo oza nanu mal réputé monde entier. Boyebaka makambo osala ekopesaka bino libala te. Mobali ya bien kozwa yo te, mobali ya bien ozwa yo te, mobali ya bien ozwa babiso oyo azwa yo te, parce que ntango bapublicité bavideo ya internet, aloba ça, c'est une animal. Encore par exemple, mobali asali anniversaire. Asali anniversaire surprise, bapréféré osalelanga prédot, après osayelinga donc anniversaire eza eloko te. Fi ya mwasi eza anniversaire te. Asali anniversaire na ntongo, osisi anniversaire, moto lepa na ye, yola na ndako na ye na mwasi na ye na basi na ye wana. Obengi, omibengi mwasi, eza kutelese, eza kutelese. Botika bavantaka pa papa, botika bavantaka na Elodie Efefe na Hambourg, Elizabeth Mayangi ya ngai ya ntango mpasi.